Mbote, mbote bandeko, boza bien? Biso mpe toza bien. Toye lisusu lelo kosolola mokie face cachée ya bamboka oyo tovandi, ya mikili oyo bato mingi balingaka kobimisa te, oyo ya bapasi, parce que nayebi ke mingi kati na biso bato toza libanda tolingaka kobimisa toujours kaka bolamu, bolamu, kaka bolamu mpe kitoko ya bamboka oyo tovandi, mais bapasi oyo tomonaka to makambo oyo tokutanaka nango, tolingaka kolakisa yango te. Yango lelo toyaki quand même kotalisa bino yango mwa moke, kofongola bino miso, koadvise bino na ndenge ya mabe te, na ndenge ya bien. Papa Fernand, boni? Kimia ezali, Nzambe azobatela. Ya nalingaki otalisa biso, tolobela biso moke mabombami oyo ezalaka na kati ya bamboka na biso tovandaka, oyo tolingaka kobimisa te. Soki okolobela biso mwa moke, bandeko bazotala biso bayoka. Ok, merci beaucoup. Napesi Nzambe merci ndenge akutanisi biso lelo lisusu na bandeko nyonso bakotala biso partout bakozala. Napesi bango mbote, napesi mbote na baoyo nyonso balandaka biso, ezala na ntongo, midi, pokwa, partout bokutani, Nzambe azala na bino. Yango nde lelo toye mpo topesa, ce sont des réalités obe ba face cachée ya bamboka oyo tozalaka, ya libanda ya bamboka na biso. Alors bato nyonso balakisaka kaka bisengo na bisengo. Eza mpenza tellement mabe te, mais na kolakisa bisengo wana, mosusu baza koindire bandenge mosusu na baerreur, mais faut kolakisa mpe bato ke non, eloko etalemi lokola pasi ezali partout, lokola mpe bisengo mpe eza nango mpe partout. Alors ezalaka te ke balakisa kaka ke non, libanda nde eza paradis, epai na biso eza molili te. Nazoba nano eloko ya liboso ya motuya oyo nalingi peut-être nayebisa bato, oyo bato bakanisaka te. Biso tobanda kozala epai na biso kuna, ozoyoka moto aleki na televizio azoloba ke non, na bamboka oyo ya bavoisin na biso mpe ya mosusu, bamboka oyo tozali, ata baAmérique, baFrance, soki kaka lipa emati, okomona bato babimi na nzela, basali marche. Mais ezali totalement faux et faux. Banda tokóma na bamboka oyo, biloko emati mbala na mbala, emataka nango kaka. Tomonaka mutu moko te atelemaka mpo atuna gouvernement, azalaka na ye te. C'est-à-dire nyonso wana mpe eza kaka mpasi. Lelo kozala olamuki boye, oke osombaki eloko wana lobi, lelo okende boye, okuti yango ekomi prix mosusu. Oza eloko ya koloba te. Oke kaka kosala kaka bongo koto yango. C'est-à-dire eza mpe mpasi makasi oyo ezalaka na bamboka oyo, bato bayebaka yango te. C'est-à-dire bazomona kaka epai na biso nde eza mabe, mais na bamboka mosusu nde ezalaka malamu te. Ezalaka ndenge wana. Yango nde omoni tozoloba boye. Mpo na nini? Parce que mpasi eza nango partout, ndenge mpe lokola bisengo ezali. Omoni, mama Claude, lokola omoni, lokola video totalaki dernièrement ya mama oyo abandaki kolelaki, bazoboya kozwa na bandako. Nayebi te, oyebi video wana? Yeah, makambo yango eza peti awa, bandeko. Atala, totalaki video moko, mama moko alobi aza na bana 5, mpo bazwa ye na ndako kuna à partir ya Congo, mpo bazwa ye na ndako eza mpasi. Bandeko, makambo yango eza ti awa. Abandaki kolela mboka oyo boye na boye, azoloba ebele ebele mpo na mboka. Bandeko, bokanisa teke kaka na Congo nde makambo ya mabe ezali. Ntina bamboka libanda awa, makambo ya bongo mpe eza awa. So oza na bana partir ka ya 4 ti likolo, eza mpasi mpo bapesa ndako ya kofutela, ata mosala. Ntango ozokende oluka mosala, batuni yo bana, oza na bana combien? Soki olobi kaka, obandi kaka ke 4, 5 boye, bandeko bakozwa na mosala te. Omona kaka osali ka application bien, bayebisi yo kekende, bakobenga yo, mais bakotikala kobenga yo te. Makambo wana na kala, bando eza ekomela ngai na bando oyeba yango te. Ezali kaka so asali ka application ya mosala boye, omona kaka soki nake bongo, oh, kende kaka, bakobenga ngai mpe. Likambo yango nini boye? Ere moko nakomaki makanisi ebele ebele. Nakutana, nazalaka na camarade moko boye, ere tosololi na ye, azalaki ya Black America. Ere tosololi na ye, nayebisi ngai, alobi: "Ah, ndeko." Naoluka mosala, mais mosala yango, chaque fois soki nasali ka application, omona kaka bato sanke bakobenga nga, mais bazobenga nga te. Abandi kotuna nga abi na application na yo otiaka nini, olobaka nini, opesaka lokola CV, olobaka nini? Nalobi te, nalobi nalobaka nombre ya bana nanga normal. Alobi non, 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 non. Ayebisi nga, alobi ntango ozosala application, oza na bana 4 to 3, tia kaka oza na mwana moko. Bandeko, banda kaka nakoma kosala bongo na baapplication na mosala, soki asali kaka bongo, nakomelaka te mpo bazwanga na mosala. Ata na bandako, bandeko, ezalaki soki kaka tozwi ndako boye, soki kaka tolobi ke toza na bana 5, bakozwa biso te. Mais soki topesi kaka ke toza na bana mibale, omona bakozwa biso mbala moko. Yango wana, ndeko, koloba ke eza kaka na Kongo te nde makambo ya bongo ezali partout. Makambo mpe yake ya leta aotelemela bato to makambo ya pasi eza partout. Ok, yango nde omoni nazobakisa mpe lisusu mwa likolo oyo mama Chloé nauti koloba. Bandeko, ntango tozoloba boye, eza nde kaka mpona koréveiller conscience ya bato. Ezali ezala biloko eza ya komata, ezala bamakambo bandako kutu emata na ndenge moko ya kosakana te, zeli nyonso emata, mais basalaire ndenge kaka babandaki kofuta yo wana, ndenge toye tokuta yango so combien d'année, yango ti lelo ezalaka bongo, echanger te, emati te, eza kaka ne pareil kaka wana bazofuta bongo. Eza mpona kolakisa kaka ke mokili nyonso bato bazala kaka na pasi mpe na bisengo, c'est-à-dire nyonso wana eutaka kaka na Nzambe. Soki motu na façon ndenge mpe azali kosala mpe vie na ye na yango, nde toza koloba boye, toza kodécourager bato te. Par exemple, okomona ozwi occasion na yo ya kobima mboka, kokende bamboka oyo ozomona kokende, ozwi occasion, ozwi loterie, ozwi, c'est-à-dire kende, bima, kende. Mais ezali nde mpo oyebaki kote ozokende, okende kokuta kaka tout est rose te, ezalaka te, okende kokuta mpe baproblème. Yango ntina ya video tosali, yango nde ntina ya video tosali ke partout pasi ezalaka, mpona koprevenir bandeko. Ezali effectivement mpona koprévenir bato, parce que ntango okende kozala mpasi mosusu azalaka akebwa, abandi komona oyo ye abandaki kokanisa te. Bamisusu baza kose suicider, bamosusu baza kozwa bamaladi mbala moko, tout ça eza malamu te. C'est-à-dire boyeba kaka ke partout pasi, tout comme pasi ekoki kozala, tout comme bisengo ekoki kozala, ndeko na ngai. Parce que mingimingi oyo tomonaka balakisaka biso, tomonaka bato balakisaka biso toujours kaka ya malamu ya bamboka yango, balakisaka biso ya mabe, tomona kaka awa boya boye, awa eza boye, mbongo awa boye eza boye. Na nsima na ye atie mutuka ya monene ya kitoko, obi atelemi na kati ya badowntown, azolakisa babuilding banini, eza yango malamu. Mais okomona building wana alakisi yo, mais na se ya building wana ozomona bato kuna balali, bato ya pasi balali kuna, c'est-à-dire na dumwa na bacarton, c'est-à-dire ezali nango partout bongo. Mais nde eza nde ya yo moko, makambo tu tosalaka, tosalaka sous la conscience, c'est-à-dire tolongola conscience te ya bomutu, totala kaka oyo ya biso, ya mboka na biso nde ezalaka mabe, ya bato ya libanda nde ezalaka malamu te. Nazopesa bino exemple mosusu ya pasi mosusu tozomona, bandeko. Biloko na biso tozolia na mboka na biso, soki ata olie nguba boye, ozosentir eza na goût moko boye, mais bakoki okuta yango nguba yango ebele, mais ozolia yango, goût wana eza neti ya biso te, eza mpe kaka pasi nyonso wana. Eza mpenza biloko ebele eza ndenge wana. Manga, ah, manga boye, lokola na mboka na biso ezala manga, ozwi yango, okofandisa yango na ndako ata 2 jours, ebebaka te. Mais ah, manga oza kaka ovandisa yango kaka jour moko boye, omoni manga ekomi ndenge moko boye. Biloko ozomona basouffrance tozomona, yo ozomona kaka ke te, non, libanda eza paradis te, na kati epai na biso eza enfer te. Nyonso toza kaka ndenge moko, toza toujours des êtres humains, c'est-à-dire place bato bazali, pasi mpe ezalaka. Bisengo mpe ezali. Yango nde kaka tozwa conscience. Ya ndeko, nalingaki nabakisa susu mwa moke boye: topekisa bino te ke boya na kati ya mboka oyo te, tozobebisa mitema na bino te, tozikisa mitema na bino te. Eza kaka tozoyebisa bino ko advise bino ke koprévenir. Hein? Ke soki occasion occasion emonani ke oya, en tout cas ndeko na ngai, yaka na yo. Mais heure ozoya, oyebi déjà ke place nazokende tout peut eza kaka miliki to na miel ekoyaka te. Koyeba ke mpasi mpe ezalaka. Yango wana kaka eloko tolingaki tosolola na bino mwa mokie mpona bamboko ya libanda oyo tozali, parce que mingimingi na ba mingimingi oyo tomonaka, balakisaka toujours kaka ke miliki na miel nde ezokweya. Mais yango kaka nde ekoyaka te. Na se nango wana milelo mpe ezalaka. Tolelaka mpe, bandeko na nga, tolelaka mpe vraiment. Tolelaka ya kobombana. Te, eza ndenge wana moni ndenge olobi, eza bongo. Okoki kosala, Nzambe asungi mpo obima, okobima na yo, eza mabe te. Obimi, peut-être okoki kobima mpe oye komona oyo eza koleka awa, okopie mpe mpona kobongisa mpe epai na biso. Yango nde omona tata tozotangisa bana classe. Eza mpona nini? Mpo ata lobi mwana wana akokokita epai na biso kuna, asali oyo amoni, abongisi. Yango nazokamwa epai na biso, moto aza licencié ou bien docteur, azwi soki aza soki nde ata une classe, mais moto wana aza avandi na cabine, mais bato bazotyola ye, etala asala na cabine. Non, zwa cabine wana, valorize yango, komisa yango monene, komisa esa eza mosala. Yango wana ozwi makambo te kozala kaka mosala bapesa soki nini. Toza na bamboka oyo mosala nyonso ezali awa ezalaka privé. Leta aza na misala mike, kutu misala kutu tomonaka yango mpenza te, mpo ozwa yango tout un problème. Mais eza kaka baprivé. Yo moko otangi classe, osilisi. Misala ya leta bazwaka yango kaka baaméricain. Biso bato mosusu oyo boye, soki oyeba, bapesa misala leta te. Kaka misala leta ezalaka ya baaméricain kaka. C'est ça le problème. C'est-à-dire yo moko ozwa conscience, place ozali, otanga na yo, osali cabine na yo, valoriser yango, c'est-à-dire créer, bocréer misala bino, yo mo créer yango de façon ke epesa yo mbongo ya konourrir famille, ya kosala makambo, ya kosunga mpe bandeko mosusu, kopesa mpe baninga mosala. Yango tozolinga nde to encourage bino, boyeba ke non, pasi ezali, bisengo ezali. Ntango okoki kobima boye, okokutana nango, ezala lokola surprise te, ozala déjà bien déjà préparé na bisika tu okoki kobima, okoki kosala. Parce que ozala mpe kaka na mboka na biso wana boye, oza wana, ozwi mpenza mpe pasi wana, obimi mpe libanda, okutani mpe kaka la même chose. Mais nyonso ezalaka, mais surtout ya motuya nazali koyebisa bandeko, ezali kaka ya kokangama na Nzambe. Simba Nzambe, simba Yesu makasi, obanda komona bamakambo to kobanda koraisonner ya kosala, kosalela yo yango. Yango wana tozopesa bino encouragement. Ya bandeko, tonga tokende molai mingi te, parce que video ya molai elukaka bamakambo ebele ebele. En tout cas bandeko na ngai, bos'abonner, bolike. Nasepeli makasi na bato oyo bas'abonner nyonso, na bato bazolike. En tout cas Nzambe apambola bino. Awa boye tobanda kosola makambo kaka ya vérité, parce que chaîne oyo eza chaîne ya bana na Nzambe. Tolingaka makambo ya kokosa te. Yango wana tobanda kolakisa bino mpe tobanda kopesa bino oyo vraiment ezali vraiment ya, hein? Ya malamu, oyo ya kokosa, oyo bato bakosaka basalaka boye te kaka mpo bokotaka botalaka bachaîne na bango te. Tozoloba oyo ezali vérité. Ya solo, eloko olobi, bandeko, bobosana te eloko awuti koloba: olike, soki nano os'abonner te, os'abonner na chaîne na biso, et après nango oyebisi kopartager mpe na baninga mosusu. Soki mpe bisika mpe ezali, c'est-à-dire baconseiller oyo tozali koluka, baconseiller eza nde kaka bino. Makambo oyo eza epai na bino, oyo omoni nde tokoyebisa mpe baninga mosusu. Okozala mpe place ozali, otali, oza na mwa likambo songolo, olobi yango, otindeli biso na video, tosololi mpe yango, topesi yo mpe mwa solution. Mais nyonso mpasi tozosala yango boye, eza kaka nde mpo Nzambe apesaka mpe biso solution na bamakambo toza nango besoin. Yango bandeko, losambo elekela. Bozala bato ya losambo, bozala bato ya bareligion te, bozala bato ya losambo. Nasengi bino bozala bato ya losambo, bato ya pasteur te, bato ya religion te. Yango biso nyonso toza bato ya religion, toza bato ya Yesu Masiya Christ oyo azali nzete oyo biso nyonso tosimbi. Vraiment Nzambe na biso apambola bino. Soki tokutani lisusu la fois prochaine, tokozanga te mpe susu kopambola ye. Kaka ndenge tolobi, todécourage bino te mpona koya boye, mais soki occasion emonani, ndeko na ngai, bima na yo, yaka na yo, beta loterie na yo, yaka na yo na bamboka ya libanda. Nzambe azala na bino, Nzambe abatela bino. Bye bye. Bye, tokutani prochainement. Vraiment merci beaucoup.